Bato bazangaka baproblème te, mais soki boye yango nalobi te, relation ezalaka edépendaka na bato nde bazozalela. Ozo comprendre? Yango nalobi bamakambo na biso, ngai na masoko mpe todiskutaka emo mpe tokangani mpe bakanda, mais naoya na télévision te naloba yango. Yango nazoloba, naoya na télévision te naloba yango, ozolanda. Mais c'est mon frère, on peut discuter aujourd'hui, on arrange demain. Congo bacontrat nini oyo tosalaki na Queen, keno tosali contrat moko boye, ah ça va, mpona longwa alingaki nake tika mpe lettre. Ntango bosali contrat mpona kata yango ndenge coach ya Léopard asalaki, asali contrat, bamoniki bakata yango, aye mpe basali esili ya kati. Mais biso tosala contrat te, ezalaka verbalement. Na ye nakoti na kati ya groupe ya Queen, na bandi kotravaille. Nyonso abandaka kaka na zéro, Cynthia. Moto nyonso abandaka kaka na zéro, moto nyonso abandaka ne kaka na zéro. Ntango azosala eloko, eloko ya liboso abanda nano ye moko, alapo abengi bato baye kosoutenir ye, tu vois? C'est comme ça. Soki nalobaki mpe navanda na bando ozela kaka na ngai na bando ozalaka mpe, et puis vision na ngai elingai ekende, parce que naumeli 18 ans, si je me 18 ans pembe na Queen. Soki nabeka na bando ovanda na bando ovanda, seke okoka mpe boye 50 ans ezalaki na problème. Esika nyonso bato bazalaka, problème ezalaka te, mais mabe ya ndako na ngai nakoki kobimisa na balabala boye te. Tala, baproblème ezangaka te, puis baproblème ezalaki, mais nakoya na télévision te naloba ngo rien. Nakotiala kosala yango 15 jours. C'est que vie asala ngai nayebana na monde ya théâtre, na bacomédien tout consort na monde ya théâtre, apesi nga faveur nayeba kokoma film. Voilà, c'est grâce à vie que je suis ce que je suis. Voilà, bienvenue chez nous, nos abonnés de Concept TV. Mbote, bonjour, ça dépend Airbus Baku ya Kolanda. Émission na bino kitoko balobi la vie des artistes avec Cynthia Mbombo. Autrement dit, moi na popi ya munene la Kilimanjaro de la presse. Mbote, bonjour de sous na bino ba diaspora et sika nyonso bozomaka. Na bike bozalaka tellement ebele botalaka émission awa na kati ya Concept TV. Ba diaspora na lobaka bino botala biso na télévision. Eh, veut dire biso vraiment munene. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement na kati ya Concept Touch TV, parce que awa bokozala jamais dessus. Awa tolekisaka nyonso, bafilm, bagag, bathéâtre, baémission, baelubu, nyonso oyo esepelisaka bino na bandako na bino, awa tolekisaka yango. Bino mpe baoyo bosabone te, abonnez-vous massivement. Nayebi ke bolanda baémission, bozalaka tellement ebele, mais bosabonaka bwana. Eloko mosusu bokopesa biso te à part kaka baabonnement na bino. Bosabone, ekosala biso vraiment kitoko. Là je dis un grand merci babi na papa et maman, nabengaka bango papa et maman, babi couple Milandu, babi bana poto ya ntongo. Merci na confiance oyo bopesi Cynthia Mbombo, autrement dit la Kilimanjaro de la presse. Na nsima caméra nazalaka bongo na Levi King, babi caméraman na solo solo, babi image nde ezoloba, nde balobaka ke mes parle, mes œuvres parlent à ma place, hein. Bino mo bomona ba œuvre na ye ndenge elobaka kaka toujours, hein. Donc je vous aime tellement. Lelo na plateau na ngai naza susu nga moko te, naza moko na bato basepelisaka bino. J'espère que tokodécouvrir ye na bino ensemble, tokolobela kaka carrière. Ngai nalingaka mingimingi koyamba bango mpo tobetaka carrière na bango, tobetaka esika bauta, esika bazokende na esika bakomeli. Donc c'est très important boyebaka baartiste na bino ya mboka, comment est-ce que bazo évoluer. Ezalaka très important. Koseka eza bien, mais faut boyebaka mpe bavie na bango, bavivaka ndenge nini, batambolaka ndenge nini, bacirconstance nini bakutanaka nango na mosala oyo. Vraiment esalaka bien. Abonnez-vous encore une fois de plus, hein. Caméraman na ngai, soki oza d'accord, fongolela biso plateau to ya mabongo invité na biso ya lelo na kombo bongo ya Christian Dose. Bonjour Christian Dose. Bonjour Cynthia Mbombo ya Gaya, ya Gaya. Bonne santé enfin. Na yambi. Ouais, ça va, Nzambe azobatela. Nauti na bamaladi, bayebi kaka maladi na biso ya Congo, mais na bolingo nano ya Nzambe ye moko, sikoyo ça va. Santé kaka? Bamalaria na biso ya mongo ndenge ezalaka, bamalaria tomesana mpe koliaka badendo na bakwanga, batyphoïde ezangaka te. Mama wana ngo tata typhoïde yango bana zonga ezongaka nango kaka po dendo na kwanga. Dendo na kwanga nde makambo ya diaspora barataka. Christian Dos, lelo toyambi oyo na kati ya chaîne na biso, eza mbala liboso na kati ya Concept Touch TV. Nayebi te, mwa mot gentil mpona babone na biso, mpona bafan na yo oyo baolanda biso awa. Merci beaucoup na baoyo nyonso balingaka Christian Dos. Merci na bino nyonso, nalingaka bino tellement trop. Merci. Na bali na koprofite naloba merci. Na bango nyonso basoutenir ngai na moment ya maladie, ya baappel, voilà, na contribution na bino. Vraiment, nalobi merci. Nzambe apambola bino, Nzambe azongisela bino ebele esika euti, ezonga lisusu ebele. Vraiment merci na bino, c'est grâce à vous que je suis comme ça. Merci vraiment. Christian Dose, bato misusu bayebi yo, bamisusu bayebi yo te, me nayebi ke mingi ya poto bayebi yo mpo batalaka yo un peu partout, okomaka, osalaka bathéâtre. Mais tolinga mpe todécouvrir Christian Dose: owuti wapi, obandela wapi, ti lelo ozokende wapi, mpo tokɔta vraiment na bain ya lisolo na biso. Christian Dose nik awuti mosika, awuti mosika. Kobanda mpena théâtre, na bandango na Congo Central. Naloba yango maître, na banda théâtre na Congo Central. Série wana, papa aza na aotravaille na Onatra kuna, na bandi kuna epa avec Kamba alelo na Mbanzangu. Na longwe wana, ntango naye kozonga awa na Kinshasa, naye kokɔta na groupe FM Misoko, que je sali, FM Misoko. Voilà, naye kota na groupe na ye, nasali 5 ans na groupe ya FM Misoko. Aye kotika ne théâtre, aye kota nde na cop ya koteka. Voilà, aye kota nde na cop ya koteka, atiki na ye théâtre, que je sali. Après wana, kolongwa wana, bokolongwa te, mais ntango atiki na ye nde naye korejoindre Nouvelle Vague de Vie ya Queen Mada, parce que epesi nga opportunité, place epesi nga lelo oyo bato ebele bamonaka ngai na bainternet, na partout, partout dans le monde. Voilà, nde nauti epai ya Via. Owuti epai ya Via, donc c'est-à-dire ke oza lisusu epai mama Via te? Ouais, naza lisusu te, nasali chemin na ngai na ndenge na ngai. Qu'est-ce qui s'est passé? Eloni esali olongo epa Queen mpo bino bolingi kochanger trop? Te, rien, rien. Eloko mpena eleki te na ndenge moko te oke ao ya mabe boye, non. Eloko eleki nango te. Ngai moko kaka nazwi décision na ndenge na nga, na poursuivre carrière na nga to vision na ngai sikoyo, tu vois, nasala vision na ngai, chemin na ngai na ndenge na ngai. Voilà. Place ozalaki kuna, vision seke epa Queen, vision ezalaki te, yango changer chemin. Groupe Nouvelle Vague ezalaka nango na vision ya Queen, ezalaka na vision ya Dose te. Biso toaccompagnaka, tobandaki koaccompagne vision ya Queen, tu vois. Oyo sikoyo ekomi sikoyo vision ya Christian Dose, tu vois, vision na ngai. Baoyo mpe bakoya epa na ngai, bakoaccompagne vision na ngai, tu vois, bakoaccompagne vision na ngai. Soki amoni ke vision na ngai na ya ye ezoconcorde te, akosala nini? Aokende. C'est pour cela, moi aussi, j'ai pris ma décision. Namoni, ah, na vision ya Queen, ça va, on a marché plusieurs années et j'ai pris ma décision maintenant, nasala vision na ngai. Voilà, kaka na Tu outilisaki procédure nini mpo olongwa pembe na Queen? Procédure moko simple, simple. Navandi na ngai, navandi, après naye kosannonce ke non, bon, naza lisusu te, naza lisusu te na Nouvelle Vague, na préféré na tracer chemin na nga. Oannosaki Queen ou bien osalaki lettre neti? Parce que toyebi ke esengaka mwa lettre et tout. Osalaki lettre? Kolongwa ya Congo ezalaka na balettre? Kolongwa ya Congo na contrat nini oyo tosalaki na Queen, keno tosali contrat moko boye, ah, ça va, mpona longwa alingaki nake tika mpe lettre. Ntango bosali contrat mpona kata yango, ndenge coach ya Léopard asalaki, asali contrat, bamoniki bakata yango, aye mpe basali, esili ya kati. Me biso tosala contrat te, ezalaka verbalement. Na ye nakoti na kati ya groupe ya Queen, na bandi kotravaille. To mpe nangi nakende, nake na ngai normal. Kokende na oyo, boza na barelation ya bien na Queen? C'est ma maman chérie, nabengaki ma maman chérie. Nabengaki ma maman chérie, eza mama na ngai. Ata na bandiko, boza na relation bien? Bokutanaka, bosololaka, bobenganaka, ou bien kokende no esala? Soki nayebi, soki biloko nanga mosusu ya ndako ezalaka ti sikoyo pa Queen. Biloko nanga mosusu ya ndako ezalaka ti sikoyo pa Queen. Soki azalaki kende to na bonne relation te, nga azwa biloko wana, bwaki yango libanda. Ye sekeli koloba kende, toza bien, tokozala kaka bien, tout ekozala bien. Voilà, là c'est Christian Dose azomeka mpe koéclaircir misu bato oyo balobaka ke olongwa na ndenge ya mabe, parce que toyebi ke mokili elobaka toujours, comprendre. Donc c'est pour cela topose moi baquestion par rapport, hein. Ouais, je comprends. Eh, donc Christian Dose, ko baambition na yo ndenge olongwe, ointégrer groupe mosusu to oza kaka nao na palin, ovandi? Te, na intégré groupe mosusu te. J'ai été sollicité aussi, oui. Nayebi ke nazalaki sollicité na bagroupe mosusu ke non, yaka, yaka otravaille no mpa na nga. Mais tellement kolongwa na ngai, nalobaki J'espère que naloba yango, nakolongwaka Nouvelle Vague te. Bien sûr, voilà, question nde koya nango, parce que ngam na yamba yo, nga na yamba Christian Dos, oyebisanga ke Cynthia, nga nde naza boye, Nouvelle Vague Queen, pa vie ya na kolongwa te. Voilà. Ezokamwisanga lelo ndenge olongwe. Ouais, yango nazoloba. Nalobaka na kolongwa te, sekeli mpe nalongwe te parce que je suis en esprit, je suis en esprit je, oui, naza en esprit, je suis en esprit. Maintenant nasala nde sikoyo eza carrière na nga, c'est que ma vision, c'est que mwana oyo amoni ke te, namoni sikoyo ke faut nabala, faut nabota bana, faut nasala foyer na nga. Ezalaka sous permission baparent? Sololi na baparent, parent apesi autorisation bien: mama, nga na olongwa mpona boye boye boye. Est ce que toi, tu l'as fait? Nde question na nga, osala bongo? Kasi yango nayebisi yo te, yo omeminga likambo ya contrat. Yango nayebisi yo ke na Congo tolongwaka te, ke non, il faut kaka nalongwa mpo nalanda ndenge kaka moto asalaki boye te. Nga moninga nakendaki na ngai na ndenge na ngai moko ya calme, problème te, toswani te, todiscute te, likambo te. Nalobi te, ah, navanda na ngai, naluka nasala chemin na ngai. Après naye koannonce yango avant koto mama koto abengaki ngai, ayebisi ngai: ah, ndenge nini? Ah, bien, j'espère que oza bien. Ngai: oui mama, naza bien. Ah, nayoki okei. Ngai: oui mama, nakei. Ayoki? Oui, ayoki, parce qu'il y a toujours des gens qui disent, bato balobaka. C'était avant yo moko yo oyebisa ye? Avant nga mona yebisa ye, ayokaki déjà. Naye kosola mpe na grand frère na ye ya Paris, nayebisi: tala, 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 tala. Alobi: ah ok, problème eza te, mais on est en famille. Omoni, on est en famille. Voilà, eza na bato mosusu bazwi na bacontexte mosusu ya mabe, basilikaki. Bon, mais quand même baza famille nanga, c'est normal basilika, baosilika parce que on était ensemble. Kaka boye diko okei sans rien. Kaka boye, sans problème? Eh, sans problème. Oui, quelque chose oyo ezobombela biso? Te, si y avait quelque chose, eloko nini okokanga nga kaka ni bakotya ngai mpo naloba ngo te? To eza na moto nini yango ya kotinda bapolisier baya kokanga to baya kobeta ngai? Non, soki ezalaki na problème, esika nyonso bato bazalaka, problème ezalaka te. Mais mabe ya ndako na ngai, nakoki kobimisa ngo na balabala boye te. Tala, baproblème ezangaka te, puis baproblème ezalaki, mais nakoya na télévision te, naloba ngo rien. Nakotiala kosala yango 15 jours, c'est wana eza lokola naopanza ndako wana mbala moko, naolakisa mabe nyonso wana kata ndako na. Ouais, baproblème ezalaki, mais nga nalongwe mpona baproblème wana te. Soki kolongwa mpona baproblème, mais si nalongwa akala. Mpo baproblème bande ozala? Mpo bande ozala yango heure nyonso. Bande okangaka motema? Oui, j'étais là. Maintenant, c'est le moment na ngai ekoka, moment ya vision na ngai, et voilà, maintenant ça s'est fait. Voilà, là je vous confirme que aza ex-acteur, il y a une Nouvelle Vague et ses fans, il y a maman Via, je salue maman Mbote na yango wana, Fifi Miel d'appétit, babi mon habilleur de luxe. Bayebisi nga aza na Kine. Ouais, oyebi pe? Bon séjour, bon séjour te, bon séjour. Oh, bayebisi nga aza na Kine. Donc yo ngo esangaki na Nouvelle Vague, oza su na relation mo na bana bato nyonso? So nayebisi yo ke, so nayebisi yo ke tovandaka na bala foudre, tozalaka na bafashion, tozalaka na babeau garçon, tozalaka na presque bato nyonso, presque chaque jour. Mais Fifi Miel mpo ozala na numéro na ye, na bosolola te? Ndenge nayebisi yo te, naye koyeba ke Fifi aza awawa ntango aye, nayeba ye te. Ozolanda, ntango naye ayeba ye te nde balafo bayebisi nga: amiel aye. Ngabi: ah ok. Omoni, ngabi: ah ok. Mpona toza nde baami na Facebook, toza nde abi na pembe, namoni place atie te ke non, aza na Kine. Atie yango te nde balafude bayebisa te aza na Kine. Voilà, sans rancune, sans problème. Ok, yebisa biso sikoyo, na miniti oza na groupe te, okoti groupe ya motu te, oza kaka boye, otelengana? Naotelengana te, naa na groupe ya motu te, naa na groupe ya motu te, naza mpe esika moko te, naza mpa na nga moko. Osali la groupe? Te, eza groupe te, eza mwa agence moko nasali mpo tosala mwa biloko moko ya ndenge na ngai, ndenge ndenge vision na ngai. Solo agence yango, j'étais au courant ya baagence wana nyonso to, mais jusqu'à présent, c'est comme si nano bandi te, otie boza nano na stand by, comment? Bon, nano na bandi te parce que omoni, eloko nyonso basalaka, faut soutien ezala, faut bato basoutenir yo, bato batia mwa loboko, parce que loboko moko esukolaka elongi te. Vraiment, yango nayi na annonce, et plus naoleka koannonce mpa bato ke naoluka bato basoutenir ngai. Naza ta na caméra te, naza na machine moko te, naza na eloko te oyo esalaka eno na passé, mais naza na mposa nasala biloko, nabimisa mayele na nga, mayele na nga, baœuvre na ngai, nabimisa yango mpona na mposa nasala babiloko ya bien. Oyo ezake bato bazala na posa ta baotala, baocomprendre que non, ce monsieur aza mpenza na esprit et puis aza na posa asala eloko ya malamu. Mais de surtout pas que c'est très tôt kolongwa epa Queen, parce que tu n'étais pas encore prêt. Oza na prêt te ya kosala babiloko ya koréaliser barêve na yo. Il fallait peut-être que ovanda nanu, so omoni kozwi appui et puis tu pars. Ozalaki pressé, pourquoi? Moto nyonso abandaka kaka na zéro, Cynthia. Moto nyonso abandaka kaka na zéro. Moto nyonso abandaka ne kaka na zéro. Ntango azosala eloko, eloko ya liboso, abanda nano ye moko. À la fin, abengi bato baye kosoutenir ye, tu vois. C'est comme ça. Soki nalobi mpe navanda na banozela kaka na ngai, na banozalaka mpe, et puis vision na ngai elingai ekende, parce que naumeli 18 ans, si je me 18 ans pembe na Queen. Soki nabeka na bandovanda na dovanda, seke okoka mpe boye 50 ans, vision nanga mpe nakosalela yango te. C'est pour cela, non, malembe malembe, malembe malembe, malembe malembe, nalingi mwa bato baya batianga loboko na oyo nga moko ya moke na kozala nango. On va aller ensemble. Depuis longwe mpe akuna, est-ce ozocontinue kaka kokoma to mayele eloko ovandisi yango nani? Te, non, nazokoma film moko epai ya Naomi Ngolela, po ozonga mpe na tournage ya Naomi Ngolela. Non, nazokoma film moko epai Naomi Ngolela, ndoto na kati ya réalité, ndoto na kati ya réalité, ndoto elati nzoto sikoyo. Mais wana ndoto na kati ya réalité, c'est bomona yango mpa Naomi Ngolela. Eza film moko kitoko, éducatif, éducatif. Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. C'est eza film moko moto akocomprendre sens ya nini oyo. Et par Renate aussi naokoma. Ouais, ces derniers temps, depuis makambo ya libala na ye, voilà, atiaki no stand by. Voilà, toza na ye, donc mpe par Renate e empêche nga te nakoma, e empêche nga te. Oyo omona nauti okoma epa ya porte-à-porte, epa ya réseau comédie. Fa tobanda film mosusu, mais namoni astoppe na ye nanu, astoppe na ye nanu. Mais je suis là, oyo aza na mposa nakomele film, moi je suis là, nazosala mpo nazwa mpe mwa mbongo wana esunga nga mpe nakende koto na renforcer. Voilà. Relation nini bozwa nango na Maswaku? Swakoulé, ça c'est mon pote, mon pote à moi. C'est grâce à lui aussi, c'est que vie asalanga nayebana na monde ya théâtre, na bacomédien tout consort na monde ya théâtre. Apesi nga faveur nayeba kokoma film. Voilà, c'est grâce à Via que je suis ce que je suis. Grâce à Via nde esali nga napusa na lisusu na Maswaku, na Maswaku lelo oyo nayeba lisusu parmi les gens aussi oyo bakomaka, bakomaka bafilm. Na batournage mpe. Na batournage mpe babengi ngai mpe nake nakomi. C'est grâce aussi à Maswaku. C'est que na Maswaku, vraiment, on est en bonne relation. C'est mon frère, tokotikalaka bafrère toujours. Biso mpe tobombaka, tokotikalaka wana nde tobombaka, parce que nayambaka mpo esanga na kotikalaka, mais kotikalaka yango lelo oyo oza C'est lisusu te. Bato bazangaka baproblème te, mais soki boye, yango nalobi te, relation ezalaka edépendaka na bato nde bazozalela. Ozo comprendre? Yango nalobi, bamakambo na biso, ngai na Masoko mpe todiskutaka emo mpe tokangani mpe bakanda, mais naoya na télévision te naloba yango. Yango nazoloba, naoya na télévision te naloba yango, ozolanda. Mais c'est mon frère. On peut discuter aujourd'hui, on arrange demain, mais c'est mon frère, aotire la frère nanga, parce que on a vécu ensemble. Vraiment, franchement, mambo théâtre ekamwisa nga air moko, na comprendre te. Oyo comprendre nini? Te, na comprendre ka oyo na comprendre, bato bacomprendre. J'espère que les abonnés bocomprendre. Bato théâtre nde bazalaka, bazala bongo. Nga mpena nazalaka ndenge na nga. Nga so comprendre, nga mpena nazalaka ndenge na nga. Omoi so nazwi décision ya kobanda koleka na baémission, est oyebi nga makambo ya baémission pampam. So nazwi mpena décision koleka baémission, eza mpo naa na posa bato. Parce que posa plus ya soutien. Ya soutien, baya kosoutenir nga na mosala na ngai. Nga nayaka te mpo nayaka nalukaka baproblème moko to bapolémique moko te. Donc oza mpe na besoin jour ocréer mpe groupe na yo comme président na groupe na yo moko, ogérer bato? Na agence na nga déjà naza fondateur, mais naa na posa te nazala wana lokola président na gérer bato te. Eza naza na posa ya bato bazala, mais baza na makambo na bango baosala. Baacteur ya bato, yo groupe? Te, baacteur ya bato te. Ezala mama, acteur ya moto azalaka te, mpo moto asignaka contrat na pa moto azalaka te. Acteur ya moto azalaka te? Acteur ya moto azalaka te. Bon. Acteur ya moto azalaka te. Preuve ndeke ntango tolobaka acteur ya moto azalaka te, ntango totourne banzonzinga, totourne na compte na ye na acteur ya moto, non. Bouti na bagroupe, non, bouti na bagroupe différent, boye bosali nzonzingi. Kasi wana olobi te, bagroupe différent, toza na kati ya groupe wana etant que batravailleur. Mais on n'est pas des acteurs définitifs kaka wana. Yango moni mpenza tolongwaka yango. Nalobi ke ngai naza na temps te nabenga moto moko aye, nayebisi ke non, ah, otikali définitif, okotikala libela epa nanga te. Non, tu es là, tu travailles, toza na moment na yo, tobengi yo, oye otravaille, okei. Omoni, soki film yana mosusu ebengi ke ah, naa na posa na yo lisusu, na kobenga yo, oye otravaille, après okei na yo. Ezalaka nde bona nzonzingi. Mais sikoyo na baacteur oyo nayebi ke baza fruit, baza base, oza comprendre, baza base. C'est heure nyonso na kobenga bango, baye na bango. Soki balobi ah, naa na mosala nanga moko quelconque, natika se mosala na ye. Tu vois, c'est que naza na mposa nakanga motu te azala ya ngai, ke ngai moko président, tu vas faire ceci, osala boye. Non, non, so omoni banigérien basalaka bon te. Eza bagroupe ya motu te. Eza ke non, ah, so baa na posa na yo, tu viens, tu travailles. Sikoyo wana bozala besoin barépétition te, parce que biso toyebi ke mpo botourne film, fo boza na barépétition. Te, non, soki tokomi na moment, soki tokomi na moment ya film, soki tokomi na moment ya film, tobengi bino, tosali casting, après tobandi korépéter film. Torépéter kaka film. Soki si film esili, totourne, esili, mokolo soki tokozala na posa ya totourne sur film mosusu, tobengi bino, toyi torépéter kaka film. Kaka ndenge wana. C'est que naza na posa te nasala groupe moko quelconque. Non, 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 je n'ai pas cette idée là. Ok, Christian Dosco, bato baretenir nini na liberté na yo okomi nango na ndenge ozoli kosala makambo na yo? Bato baotala biso, ya des gens oyo baolanda yo mpe, baretenir nini? Bon, bo retenir que dos azali kaka mwana mama Via. Bo retenir yango. Mais nazo partenir sur na kati ya groupe ya Nouvelle Vague D. Nazoloba bien, naboyi nasala hypocrisie te. Dos azali kaka mwana ya Queen Mada, mais aza lisusu na kati ya groupe Nouvelle Vague D. C'est deux choses. Oza mwana, donc oso moto atake Queen boye, okoya? Te, nga sikoyo nalingaka na réagir boye te na nini boye. Nga soki moto otake mutu, loba na ya boye na ye, oluka boye en face. Nga makambo na ye alobama na internet te. Nga soki toza na problème, nga na yo toza na problème na mama na nga, toza na problème na ndeko na nga, nga nayaka pene, nabeteli yo porte kokokoko ya ya ndeni na ye, problème eya boye po wani. Nga azala bongo. Soki obeta nga, obeti ngai te. Soki aza makasi, abeti ngai. Soki aza makasi te, asambwe. Asambwe wana mpena, asambwa, asambwa na ndenge mabe te, asambwa mpena. Ok, dos, continue na bato baretenir ozaka. Voilà, nazaka mwana Queen, ke dos aza lisusu na Nouvelle Vague te. Dos asali chemin na ye, aosala siko vision na ye. Aza na posa ya soutien na bino, bosoutenir ye, botia ye maboko, akoka kosomba ata caméra, akoka kosomba ata machine mpo esunga bandeko to bando tourne na bango, tosala eloko ya bien, ya qualité, eloko oyo ekozala éducatif, eloko oyo ekozala te mpo ebetisa bamosusu mabaku, ekozala te mpo edétruire bavie ya bato mosusu. Voilà, yango tokoki koretenir mpona wana. Dos aza wana mpona tout le monde oyo mpe aza na posa abengisa dos akomele film. Je suis là. Nakokoma film en tant que scénariste, nakokoma film. Soki mpo omoni ke nabengisa dos atourne na film moko boye, parce que je suis aussi acteur, nakoya, nakotourne na ngai normal. Ndeti Naomi abengisi ngai en tant que acteur, nakotourne film en tant que scénariste, acteur. Sikoyo tour oyo nakotourne en tant que acteur. Producteur mpe soki aye po baproducteur baza na bango, producteur azoluka moto aproduire, oza na yo mpe? Oui, je suis là. Moto aza na mposa à produire, c'est bon. Ndeti Serena que je salue, Serena que je salue, kala mingi te awa tokolinga tosala nini moko na ye, babiloko moko na ye, tobanda kala mingi te. Nini, agence Odav, Odav lisusu ya Rams que je salue, tozolinga lisusu tobanda basérie moko wana, basérie moko ya français lingala, tozobanda basérie moko ye mpe kala mingi te, tozobanda na biso awa. Biso mpe tozozela kaka. Ouais, on est là, on est là, on est là. Voilà, comprenez que je suis et j'étais et je suis avec Christian Dosé. Donc ezaka juste ke topesaka mwa baéclaircissement na makambo ebele. Et puis bapapa bana bambongo, bamama bana bambongo, bato kosunga bazali oyo baza yango vraiment. Te, bakobwaka yango, bakobwaka yango na esika mabe te. Babwaka yango na esika mabe. Bakobwaka na esika mabe te. Esika oyo okende mosala, ebanda ozala botala fruit mpenza yango oyo. Ozala te ke donc mpo na escroquer motu moko bongo. Non, cette idée là kotupalaka ya te. Je vais faire mon travail, c'est ça, nabotama mpo na yango. Voilà, c'est bokota, bokolona. Bokotya esika mabe te, bokotya esika malamu. Ok, je crois que message eza bien capté. Bato nyonso tu balandi na bokebi nyonso. Nous chutons déjà parce que toza na mosala, toyaki ozwa vraiment na place ya mosala, oza na mosala. Donc toka tosolaka mwa moke, olance mwa message na yo. Bato, j'espère ke bayoki. Oyo aza motema mawa akobenga mwa numéro ya téléphone, mwa mbote ekosala bien na bato nyonso tu balingaka mpe na babone ya Concept Touch TV. Merci beaucoup na babone, bosabone bino nyonso. Merci na bino nyonso bolandi ngai. Moi, je suis pas là mpona nasala baanalyse ya bato. Merci na yo mpe na émission na yo. Okela nga bien parce que eza na babiloko mosusu omoni naboyaka. Azoluka alobi so eloko eza na motu na yo te, tanto oza na makanisi na yo te. Ntango moto ana koyoka, moto ana koyoka conception na ye ke tanto moto oyo azo recevoir rapport bazoya kopesa ye na moto oyo, pardon, azomema na oyo azo recevoir, barecevoir nde moko te. Voilà, merci beaucoup na yo mpe Cynthia, na émission na yo ya bien, na émission na yo ya kitoko. Nasepeli vraiment. Bajaka baémission yango, fo tosala moto fo ya kolobelaka mosala, toya kolobelaka baanalyse moko te, baproblème ya bato. Non, ce n'est pas ça. Nous, on est des artistes, faut tolobela baart na biso, tolobela baœuvre na biso. Tozala na te mpona kokotaka bamakambo ya bato. Voilà, merci na bango nyonso balingaka ngai. Merci na mama Queen Mader na bandi na yo. Merci à ma maman chérie, Kalanga Lilia, na mama abota ngai. Merci na baleki na nyonso balingaka yaya na bango Christian. Nabosani te wana Natacha na kati ya Angola, Nickel, yaya na ngai Natacha Njate, Nickel, Yannick Njate, Landry na kati ya Turquie, Bolivar na Kinshasa, grande sœur na ngai Nancy, mobali na ye Jafar, beau frère na ngai. Je salue Abigaël, je salue na famille na biso. Toza na bato ebele, na basoda, na basoda, na bapasteur. Je salue Okito Njate. On est de batetele, nga na motetela moluba. Okito Njate, c'est un soda na pasteur na ngai, leki na ngai mo pasteur na ngai, ouais, Willy Njate, l'homme du fait, moto ya moto ebele, que je salue. Willy Njate, Nicolas Njate, oyo azosala na Transco, nga moko ya na bino comédien. Je salue Angèle, baza na Afrique du Sud, na Belfani Njate, baza na Afrique du Sud, bango baosala na salon ya 7 Star, que je salue. Tozoluka soutien 7, 7 Star. Soki akomi membre effectif ya agence ya Christian Dozi, esala bien. Voilà, 7 Star que je salue. Kuna basalaka suki ya kitoko. So boke, bokuta makambo nyonso kuna ya bien. Je salue aussi bandeko na ngai, bana papa leki na ngai Léon, maman Maggie, que je salue, ma petite sœur na ngai, tout oyo baza na kati ya États-Unis. Napesi bino moto. Je vous aime vraiment beaucoup, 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 beaucoup. Nalingaka bino trop, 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 trop. Bosabone, bosabone, bosabone awawa. Bondomonanga mingi, je suis ici. Kala mingi mpe te, bokomona. Ah, me ngai naosenga mpe bobengi ngai na oya na okoma nanga mpe film. Nga sikoyo natika te makambo bagag, natika sikoyo bagag, nakoma ngaa plus na bafilm. J'espère que papa et maman, papa, maman bayoki. Donc couple Milandu, baboss. Ah, couple Milandu. Voilà. Ah, que je vous salue. Merci beaucoup, yaya. Zongiselanga caméra boye, napesa bango mbote. Ata yo moko. Eh, couple Milambo, hein? Milandu. Milandu, que je vous salue vraiment. Félicitations na mosala na bino. Namoni pene émission kitoko. Eleka nyonso kitoko. Napesa ta nasilisa, non, nasilisi te, Cynthia. Nayebi bino. Nasali, napesi mbotelanga na bapi bamasta nga nabenga bango bamasta, baa bapetit, baa bamasta, bamasta, bacollègue bala foudre kaki, beau garçon Mwanza. Okangisa beau garçon ennemi wana ya ndenge na ye. Beau garçon, yo tokangisi te, ye nde moto feza akangisi yo. Tokangisa. Natacha Bola, que je salue. Je salue Fashion Mayala J3, l'homme de Mandefu, Jésus Mapoti, que je salue. Je salue tout le monde balingaka Christian Dozinique. Merci beaucoup. Ah, boleki ebele. Baosila te, Christian, baosila te. Baosila te. Voilà, comprenez que là, c'est Christian Doze Mabanga, babi mabanga nde makambo. Opesi te. Napesi numéro te. Numéro, opesi numéro te. Voilà, ndenge nasala erreur moko, napesi numéro te mpo boyo abenganga na radio pamba to ndenge. Voilà, numéro na ngai oyo alinga contacte ngai ezali plus 243. 89 52 888 38. Plus 243 89 52 888 38. Numéro na ngai yango wana. So ngo comme na ngai na Facebook olandi kaka Christian Njate. Naza na longola Christian 12. Natia Christian Njate mpo na kopesa mpe quand même famille, eh? Famille Njate. Famille Njate ezala mwa kilo quoi. Eh, Christian Njate na Facebook naza wana, na Instagram su naza wana, nakoma C12 wana kuna, nake na C12 na Instagram kuna nazali. Bon, merci, yango wana. Famille Njate mobimba, na compte ya Chrisados, napesi bino mbote. S'il vous plaît, abonnez-vous massivement awa na compte ya Concept TV. Bomona Christian 12 R2 abando lekaleka po apesela pesela makambo ne esalaka bien. Nouvelle Vague mobimba, napesi bino mbote. Akomensa na ye moko la maman, hein, la Queen Mada, babi kilo ya monde. Maman, je t'aime beaucoup. Bambote na yango wana. Fifi Miel, babi mon habilleur de luxe, en tout cas merci beaucoup. Babi Turquie ezoloba, abonnez-vous, bosabonner. So napesi bino mabanga, nabwaki bino libanga. Naposa mbongo te, na naposa libanga, naboyi baproblème. Papa ye maman, babi couple Milandu, babi meilleur, meilleur couple. Ba gros bisous, merci beaucoup na confiance bopesa mwana popi ya monene. Autrement dit, Cynthia Momola, Kilimanjaro de la presse. Biso toyaka mpona kosala mosala, tolingaka polémique te. Ngai nalingaka émission na ngai ezala correcte. Nayembi invité, tosololi, c'est fini. Polémique ezalaka mboka na ngai te. Eza teke mpo obima to oyo évolue na vie, il faut sala polémique? Non. Biso bajournaliste tozalaka bametteur, tozalaka baéducateur ya masse, tokozala parti pris ya motu te. On fait le boulot. Il s'agit nayamba Fally, nayambi Fally, Fally na Ferre, Ferre, mais naa na motu oyo ngai mosusu nakendaka, nayebi ke nalingaka motu boye, mais ntongo mosala, il faut nasala partage ya makambo nyonso. En tout cas, botenge biso regarde te. So bomoni émission ekei mabe, bolimbisa, mais j'espère ke bokosepela. Botya bacommentaire na bino. So bosepeli na dosi, botya bacommentaire. So bosepeli na nga, botya bacommentaire. Na nsima caméra nazalaka bongo babi na Levi, babi Levi image. Donc tokos ye moto aosalaka tobimaka toujours kitoko na bandako na bino. En tout cas, merci beaucoup. Merci na bino badiaspora, botalaka biso, bouti bamisala, boza kase, mais bozwaka temps vraiment ya kolanda biso mpe botalaka biso na télévision. Eza kaka bolingo. Donc je vous dis merci beaucoup. Nalingaka bino makasi. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement na kati ya Concept Touch TV. Bokozala jamais déçus. Kande nalobaka ke soki Nzambe azongi te, mikolo mabanga eza te. Tokutani prochainement. Bisous, bye.